ngai o ezali bon ngai na kolala no lilo na paradiso yo longwa wana mobiki si e bonga pona basi na ndumba pona basi ya ndumba na koloba na bino boye bosenga telo mingite elengi bozali na ngwe uti na tata na ngai tata pesa ki ofele pesa ngo pe na priya muke mobiki si solo batu batungisa mimingi yo lobaki okoya lokola moibi kanga monoko na yo Né le coula moibi pour kanya makanganga na opération.